Pour le Bénin. Bakolo mouvement. Eza bolingo bolinga kae, ifa zongisela mobino. Soka bozongisela mobino te. Ako bénéficier ne loko mokuti. Nayaki awa na 17h30, na kangi ba photo na bana. Pour nous recevoir avec plaisir. Voilà mon administrateur. Aïe, dans 21h. Le goal a fait bolingara et trop. Mais il faut beau aider l'orchestre. Nengeza, on a aussi des députés dans le Bissoubaza et Bila. Répétueusement mercredi. Dans une invitation, à vous poser ma question à Ebisaba. Il est mon roi. Mais un peu je ne vais pas à procurer. Merci. Télévision, ma radio, ma yoka kiye, ke yoke ne kiye, kote wanande, pourquoi bongo est-ce que au kufa kinza la papa, ya ya, loba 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 o. Et bon à l'autant, salimos salananga ya oye. Nazala ki fanatike na yo, nazala ki koye kola yo nandako, lelo na koma kolege na yo, kasi lelo o, o balo bakabala na kabisa lele amabete o, seya malamu papa, ashe na yo na weangai, nazali beleke na yo, nasina koma kolege na yo, moningo ndeko hajani, lobela wama soki gana kosi, mama ho ho, lobela labana lemba matete, est-ce que na kosi to na lobi verite lika boye bi mana miso ya bato kwelele o soki lele ya monaki makolo wana ebo alante jani ya yaki ezali fikin ezali lokola moto nyonso ayaka kose de distre na yaki nanga kose distre papa yo kedeki na barete yo se peli sanzoto ton achete ma ton a toi zonto pourquoi y'a kende ki kunaye yaya nangai yaya nangai yori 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 bongo heza ma beo e bon lote yo ya bebi so to sali ba musicien to sali formateur et pa yo le grand formateur naya ki pona korije bango baloba ki bazali baleki na ngai tika na yebisa bango mabenini bango bakosala oyo bango basalaka bayebaka te o soki lelo mwana yo bota asingi yo lelo yo ye okondima mwana na yo mosusu akotela yo eza mabe o eza mabe eza mabe o azoniye change ya
yaya na lobaka na lobape lelo oyemba na susole papa o eske koloba nangai ezako distere yo tunazala kapo na koloba kaka na lobike mwana mokabeta kaboda na finga kayote mena salaka kaka nemo sala we sangisa biso ngai na yo atani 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 Bandike bozana matoi bande komi bali pe basi bonzenga oyo bozali awae ezali posta na ngaite mena zengi kakolo bela mambo bona nilio kende kikuna bona nilio kende kikuna bona nilio kende kikuna bona nilio sale kiboko bona nilio shati zalibi bona nilio bongo bona nili he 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 ajani luba luba he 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 ebo ebo Excusez-moi, la cati au malobate, la cate, mais répondrai d'ailleurs, ma boba yoka. Au bimita, mon ma bête, poé, ma commune à ma journée, naïna d'aller au comité, José Paca y combé, na mirador, et ma futa caillot, papa, autant de cacateo, loba pourquoi yo kende kikuna, oh mirador, ma futa kanga. Et le côté, il y a un peu de héritier Bouti à Kabela, $1,000. Esquisse Narosenga Nabino, Bana Yamboka, Ndenge de la Forêt, Alobake, Ozaliba parlementaire. Alors, le quoi, vous avez parlementaire, tout le de la Forêt, Maboko. Et le Oyo, et Swingaï, moyen à répondre, papa, Isate. Mwana wa mayele baloba ke tangu papa koloba mwana mwaya loba papa benginga ministre salinga pasi ese ngana ministre ese ngana koza na pouvoir koleka papa esingai tande ma ministre bimangai Nazalise mwanango ya yo erita kutia papi kakola boyo kangata mwama wa Papa kolela ya soso esala kana kati ya motema papa na koiko kila na kongo ni mama papa osa pe oyo ngai papa
Est-ce que les frères ont vraiment ce qui 100 dollars papa foutarangai 450 dollars par mois to bete la père mabogo père a son mère le pamo ya 45 000 dollars na koluka nini boye bisangai malgré je suis piéton à bientôt. Malgré je suis piéton, non, papa, je suis piéton. Papa, je suis piéton. Parce que ce qui est bien, c'est que je suis piéton. Chauffeur ou soulard ou amelara mingi. Tonton Lotoko a tout ingaï motoke pa et panzani. Et que au fait, est-ce que nous avons tout en haut? Papa Igo Otikaï, tu ressembles au Rosambate. Tu ressembles au Rosambate. Magambo baya igwe Komasamba Oya zali père nanga tala père la xinga dollar papa la xinga dollar ah papa o kabela mwana te aza père nanga e ouais. Papa bana bagole la papa. Ajani na ebiti. Son Excellence. Poga wanga na yoke la ba fanatik. Bango balobi na pesa. Merci mon konze. Mena olobi pour na bana bazonga classe. Na préféré kutu. Na pesa muta pesa mwasi na. Papa, il faut. Colaxa qui responsabilité papa Ajani oyo intervention rapide yambriement azala raso subongote ndenge moko pe Alice baba pesa ngai mbongo na sombela ki bana quelque uniforme ezango sala papa moi mon fils na yo j'ai 3 enfants maintenant il reste 2 pour prendre le tenue de l'école. Ajani président oyo za rien. Merci président. Qui vraiment au sein et le rose au bas. Merci, président. Papete ta son calbara. Libération. Madanao. Bon, Boyokana Pesa Sikoyo, Rodolphe Aligna Loba, Alobi Azoko Frié, 50 casiers à compte Nangaï. Boyokana Loba Sikoyo. Johnny Loba. C'est le Luga Gamagambo Naïbe. Bazo pesa on se gante kazi. Na pesio. Merci tous. Tobete le mabo. Tobete la papa maboko. Alors, ba ouvri na 50 kazi ya prémisse. Tobete li susu, messieurs. Zamondele maboko mingi. Alors on a fongoli mbala moko depo. Po bana baliaka kito. Kitoko. Bana baliaka kito. Kitoko. Tala yo luka kama kambo na igwe. Oko samba e. O luka kama kambo na igwe. Tala luka kama kambo na igwe. Mutu diko jaluka kamaka
Ok, merci. Merci. Ah, papa, tu as fait nani, ma sœur, tu as fait un mot de cause, papa.